Bonsoir la Chine, bonsoir bana membre, bonsoir ba maman autorité, bonsoir maman Anna Mokonzi de Londres, bonsoir Emela Dona na Nantes, bonsoir Suzama bana Nantes, bonsoir maman Norvège. Ba bonsoir na bino nyonso bokozwa video oyo. Eh, la Chine nali nalobaka mwa moke mingi te. Eh, la Chine omoni na minute oyo Karine azosala makambo ya kitoko tellement e ata mutu moko akosepela aza te oyo etangami moto alingaka karine te oyo etangami azalaka enemi bacrea binemi bango moko sans ke karine azala binemi na bango bakosepelaka ata, ata na moke te donc la chine nazo comprendre bino ba douleur na bino ba plainte na bino nazo comprendre et tozo comprendre biso nyonso mais la chine s'il vous plaît s'il vous plaît s'il vous plaît na moment oyo bayebi ke ndenge nini bakozwa biso bayebi ke la chine bazalaka bato moko pete te la chine bato bazala bato moko basakanaka na bango te donc na minute oyo bozwa yango na ndenge ya mabe te la chine mobimba la chine populaire bana membre bamama autorité bozwa yango na ndenge ya mabe te mais sikoyo na miniti oyo boyebi eloko nini baosala na miniti oyo telema baluki eloko nini bakolobisa karine bazozwa yango te baleki na mama emili mabe baleki na ekipe nationale mabe sikoyo mpo na nini mpo balobisa ba karine bazoleka sikoyo na leketu mais la chine tozwa g tozwa g bazoluka tout mpo karine aloba mais tellement karine akoloba lisusu te na miniti oyo karine atika mpe koloba na miniti oyo nde bato la chine nde bato balobaka na place ya karine donc sikoyo bazolinga nyonso tout balobisa la chine la chine biso nde tozala sikoyo tobenda bilili tobenda bilili parce que bazolinga bafaire parler biso na miniti oyo toza na nzembo ya confinement na acoustique ya samedi 13 donc la chine bokanga matoi bokanga misu bokanga tokanga minoko na biso toloba eloko te mpo bayebi sikoyo baluki na ekipe nationale basali baemission babengi bagrèce babengi mame emili basali baliboki ya nzombo basali basangisi banzombo nyonso bameki sikoyo na koko bilai donc bazoleka partout bakomi sikoyo eh, na eh, mbwa ya paris donc la chaîne bocomprendre eh, démarche na bango ndenge bazosala bazosala tournike na bango wana sikoyo biso tofongola misu tokɔta na jeu na bango te tokɔta na jeu na bango te parce que bazolinga bafaire parler biso la chine boyeba yango ntango biso totangaka bakomo na bango bango nde actualité na bango elamukaka la chine s'il vous plaît la chine ntango tokɔtaka na émission bozala na motema neti ya karine bozala na motema ya karine bino bokanisi karine amonaka makambo oyo elekaka te amonaka na ye mais comme asa nyata bango na se lokola bapelouse yango wana karine alobaka te biso sikoyo tonyata bango lokola pelouse ndenge tonyataka mabele ntango tozotambola ezala oza na talon ezala oza na babasket ozala na babouche okonyata mabele donc il faut tonyata banzombo wana lokola mabele ndenge tonyataka na se tolanda bango te bango na miniti oyo bayebi eloko nini basala te bayebi eloko balukela balobisa karine te bayebi eloko nini te balobisa la chine daesh donc tozala kaka totikala vraiment beton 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 tosokipe na makambo oyo bango bazosala te bazosala wana maboke ya nzombo elanga eye moi eye donc bayebi esika nini bakosukela te ezosala bango bien te ezosala bango bien te tobanga te madame angelica akosala akosala promotion na kini tobanga te. Madame Angelica akosala promotion, akokota na babar wana, bakotia bamiziki ya Karine. Bazosala ke baetouffe nzembo ya confinement. Madame Angelica aza na terrain. Madame Angelica Madeleine aza na terrain. Donc bosokipe na yango te. Totala sikoyo biso ntango tokotaka epai ya mare fashion de Nantes officiel, il faut tolobela promotion, tobeta masolo ya Karine, tobeta to, to histoire ya Karine, tolobela claque de novembre, tobeta to masolo ya acoustique oyo Karine akobeta samedi 13. Donc tosalela nde yango ya solo. Nazo comprendre, toyebi bainfiltre wana, tokosokipe na bango ntango makambo ya Karine ekosila. Mama Yvette Matondo, zalaka FBI ya Karine, zalaka FBI ya Karine na mama fashion, zalaka esika wana ozali. Mama Ana Mokonzi Nzoi, zalaka esika yo ozali. Mama Norvège, zalaka esika ozali. Bamama nyonso oyo baintervenaka, bozalaka bisika bomitiaka wana, bozalaka beton, bobouge lisusu te. Tosala, tolobelaka Karine, tolobela so makambo mosusu te. Plus tozotanga bakombo na bango, parce que baza ya kodinda na miniti oyo badindi. Sikoyo bolingi bokende ozwa bango na se ya mai, boya kotia bango na libanda, ekosimba te, ekosimba te. La Chine na miniti oyo bazotouche le, bozoyeba démarche na bango te. Bazolinga batouche Leketu, bazolinga te, bazotouche Leketu parce que Leketu aza motema ya Karine. Bazosala tout, bazotouche Leketu. Si, pourquoi bazotouche Leketu? Parce que il faut baloba Leketu mpo Karine neti aloba ke moto akosimba Leketu akomona nga. Donc yango wana bakomi kotouche Leketu, mais ekosala eloko te na miniti oyo. Même soki basimbi Leketu, Leketu mpe aza beton. Combien de fois basi bafinga Leketu, basi bapesa ye bakombo nyonso, basi baloba Leketu pd, Leketu ceci, Leketu ceci mais wana sikoyo la Chine bolanda wana te na miniti oyo. Soki bolandi yango, badistraire biso nyonso, la Chine populaire nyonso tokozala distrait. Donc tosokipe na makambo na bango te. Bokanga matoi, tokanga matoi, tokanga misu, bokanga misu, bokanga monoko, tokanga monoko. Ça sert à rien. Bazosala tout, bazosala bango, bakolobisa Leketu, bakolobisa Karine te. Karine na miniti oyo aza na mposa koloba te. Bazela ye soki asisi kosala acoustique na ye, soki akosala conférence de presse, akosala nde bakoyoka. Karine akopesa baordre, akotia baordre, ekezala mpasi mpona bato misusu. Karine akotia baordre ntango akosisa makambo oyo ye aza na yango. Bamisusu bakoregretter, bamisusu bakosenga bapardon, bamisusu bakolela, bamisusu Karine akotalaka bango lisusu ata na misu te, Karine akoyokaka bango ata lisusu te. La Chine, tosokipe na makambo wana te. Plus tozolobela yango, plus bango nde tolingi tolamusa banzombo. Banzombo baza ya kolala, basi bakauki kuna na wenza Gambela kuna na babenga yango nini, na Onatra, Na Onatra basi bakauki, bamabate ya mbisi euta Mbandaka. Banzombo basi bakomi mwindu mwindu mwindu, bakauki mpenza. Siko bolingi bolamwisa bango, tolamwisa bango pourquoi? Siko au fait baluki, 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 baoyeba esika bakokoma te. Baboîte na bango esi ekoti mai, Baboîte esi ekoti mai. Siko bozolinga tolamwisa bango pourquoi? Tosi tolobi, tolobi tosukisa yango lelo, totangaka lisusu bakombo na bango te. Tosi toyoki makambo tolobi, totika nanu confinement esila nanu. Acoustique le 13 juin, samedi 13 juin. Mutu na mutu ifo azala attentif, aza attentif, parce que Karine azobetela bango babombe, baobi. Yango wana bazobanga nani yango apekisa banzembo ya Karine ebeta na baba bango banani, bango banani. Nzembo ezokartone Europe na Congo, nani yango akopekisa? Bazala na bambongo ya bamillion mpo bakende kofuta babar nyonso, banganda nyonso ya Kisasa, bakende kofutaka bango. Botiaka nzembo ya Karine te, ekesimba te. Angelica Madeleine aza kuna, mama, madame aza na mbongo, akotia mbongo na ye en danger mpo na Karine comme asalaka d'habitude. Donc voilà la Chine. Boya kolia na balcon, hein? Pardon, bolimbisa la Chine. Pardon, nazoloba na bana. Bolimbisa la Chine. Eza lelo anniversaire ya mwana nga, bolimbisa la Chine. Donc bolanda te, bolanda te, bolanda te, boyoka bango te, bokipe bango te, bomona bango te, botala bango te. Eza ndenge wana, eza ndenge wana la Chine. Makambo nalobi, bon, la Chine, nakanisi ke lelo na pokwa émission eza te parce que fils na ngai ya anniversaire na ye lelo aye. Donc nasali video oyo, tokutanaka lobi. Mikolo ekomi pembeni, samedi prochain tokomi, bajour epusani mpona ascoutique ya Karine Mokonzi akobina barumba babiname wana. Ah, bakolela, nalobi bakolata bakushe, baobela bamitu pasi, ba AVC, bamisu bakomi meme aveugle, bakende kosimba bakisi. Bon, bango balobi Karine moto ya bakisi. Ah, bakisi yango mpe ezokontinue kaka. La Chine, tolanda lisusu te. Ntango soki tosali émission, tokoti makambo ya kotanga bakombo ya bato eza te. Il faut tolobela nde histoire Karine, tobeta bahistoire mosusu. La Chine, tobeta bahistoire mosusu ya Karine. Tofuli bango deja ba 3 jours oyo, tozolobaka bakombo na bango, baza banani mpo tofula bango? Karine nde ifo tofula ye, mpo ye nde mokonzi na bango. Karine nde mokonzi ya YouTube, Karine nde mokonzi ya bachanteuse ba nyonso ya Kisasa. Sikoyo na minute oyo tozolobela banani? Banzombo? Ah, non, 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 nga Mare Fashion nalingaka banzombo te, naza anti banzombo. Donc voilà la Chine, tokutana lobi. Babonne soirée na bino, Nzambe azala na bino. Tozalaka béton na béton, en tout cas béton na béton. Ciao, c'est Mare Fashion de Nantes officiel. Ba bonne soirée la Chine.